Bonjour la famille. Bonjour, bonjour la famille. J'espère que vous allez bien. Bonjour la famille. Shalom, shalom, d'abord homme de Dieu, va chantre de l'éternel. Ba shalom, bisika, bisubino, bobo, tobondeko. Na katia ma bota na bino, yenge, na bande konepso, ya bundu dia Congo, na église, ya PV ya longo, bobo, tobondeko. Na katia ma bota na bino, na ba oya biso église catholique. Shalom, na ba homme de Dieu, va chantre de l'éternel, ba shalom. Bino batu bosunga rabiso pona oyeba ba verse pona okotsepso na ba prière ko briser ba chaîne satanique. Shalom na kati ya mabota na bino topesi tout tendance confondi bambote ebele bande kona biso ya témoin de Jova bande kona biso ya néo apostolique to bo sanité bande kona biso ya armée d'Isali ya église ya MMA yenge na bundu ya Congo na église ya PV ya longo. Basalam, basalam alaikum, na bande konepso ya ba musulman. Wana mama le kinamino la danoise, so kinan o sabonate, sabone, bande konara, eko zala kito ko makasi, biso to ya aka awa, sabone, sabone, epi sara bien, to kos na denge ya mkete, vraiment bo laike mission makasi, na sepeli mingi na binu nyoso, oyo bo laika ki vraiment emission ya lobby, o itali couple ya siatula na mwasi na ijeto. En tout cas, bah merci Belépe na promité qui bino ceux qui bo like yango makasi et puis bo partager yango vraiment bo partager yango et talami na ndenga mukete. J'espère que etey ba famille et belé ezaka te que etalama mais tango écouter ya pe bino bato boyoka ki lo banango. En tout cas, ekozala kitoko makasi parce que oyo esalami na kati ya couple wana esalama kati na promité bino na ozonga yango na zongi mais na lengaki na zonga te. Na koyeb sabino poani na zongi na moneki ke message ezalaki na go deja passé na moneki ba oyo pe ba komanta ki balobi ke ba yebi vie sami ba oyo pe balobi ke toza na sali ya matanga na kati ya Strasbourg Strasbourg je crois. En tout cas merci na bino parce que ezali information moko vrai tant que ezana moi ba lakine moi ba erreur a miki ezanga kate parce que koma ka discours indirect. Tu vois, mon toi béti, yo po béti, mais nan voya ko corriger moi ba pèse à mike, et puis nan voya ko loba, ko frappe moi fort, lelo, parce que notre communauté, ezali injuste, eza communauté a malamouté. Tika nan to vanda, moi ko po ti, moi ko po café, pourquoi pas maï, et ko zala bien, pour nan ko landa émission, bande konanga, bo continue ko like émission, bo partager, et ko zala bien makasi. Na sepe emisyon e komi penza na bakolo na yango e pwi ba tika li simate ba reagir. Ba reagir, ba tindi pe moto oyo alubi la bango. Me, reaksyon na bango e simbi atan mukete parce ke biso toza na ba prev. Bango ba yedi biso ba prev te. Voilà bande konanga yi kakade na zo sengaka bolimbisi na ndeko. Ya ndeko na biso ya mwei oya kufeli ndeko papa. En tout cas bolimbisi. Na deuxième vidéo oyo na kosenga yo otala yango te tant msusu kotala na yo te parce que biso soki opesi biso musala to kosala yango ndenge esengeli ndenge molimo ekotinda biso soki molimo eboyi eboyi soki endimi endimi tika yango ekende tina suka parce que papa Sami pe a son âme mais asepeli makasi esika zali alobila danoise merci parce que na yebana kate moutou nazalaka sans voix nazalaka moutou pamba si nga devant si antoula na koloba nini lelo na koufi nanga malgré naza ne si kama lili nanu kor nanga ezongi na mabelete me na zu ata moutou moko a gangi na mungongo wa makasi et puis eyo kani que Dieu te bénisse papa pe na am na yo et si kozali nzambe amou na yo bande konanga tu wako osala bemisyon oyote koya koya toye kaka la danoise a che kamera la danoise ba pese li solo bo otela be mission na ngai na beta li sou ba solo boete na boya yango po na ba incompréhension e pesa ka ko finga e pesa ka boye na muta o pesa li solo tan mususu ye moko sou na sima komi ko banga alingi biso ndeto me maka responsabilité ya ma solo na bango oye na li solo na yo. Ngai na enregistrera d'abord moto na sens que tant na kotika la na e bandenge ni na solo la yango pona ba erreur ezala mingi te mais so na moni ke li solo oyo ezali vraiment
lisolo moko ekoipe ko risque vie nanga ekokipe ko sala boye na ko tia audio to solo laki pona emona na ke euti na source. Alors soki yo muto moni ke ah nga lisolo na li nanga ye banate ovandi na yo ko benga te mais tango yebi ke lisolo ni ko yebana prends tes risques et périls parce que quand il y a la vérité moi je ne vois pas pourquoi il aura la peur. OK? Voilà. Nga la beta nga souba ma solo ya batu batu te. Na koma mingi na analyse. Batu ba sali na bango. Mama solo na bango. Batu ba yambi batu na ba plateau. Nga na koyoko zwa yango. Mutu sali prophétie. Nga na koyoko zwa nangayi. Na sali analyse. Parce que na yebi nzambe ape sanga don ya analyse makasi. Wana na ozilate mutu aya ukumi sangayi. Alors, sikoy, soki yo yelinga li solo na yo. Nako inako tala ba yelinge bele na zana ngo na zanga rate mais na beta di soupe na makambola te na ifsa batute na obeta te bien na bien na obenga yo bokotu na ta mwasi mwa zana Swiss alanda nga tilelo alinga beta na li solo ya soki ya linde kwa mbali na yazo linga yeso inde yenye mais aussi longtemps oboyi mungongo ne bima biso to late la rabino to memela bino mikumba nga la za Yesu te. Yesu amema mikumba batu babomae. Nga na beso ba bomangate. Na na beso na boko la bana na ngai. O na bota batata batata. Nga na beso na boko la bango. Bana na bana beso na nga. Na na beso na liyambongo wa bana na nga. Paske na boko li bango bandiku. Funa liyango. Don yo tala nga na miso kindoki. O na miso bo liyango. Liyanga tena ama. Naza la bololo kuto. Bolo lokute za mukie. Ngande na zabo na ebite na moto. Don moto makasi. Tela kaka yoko liya moto. Pwa bolo loko mela na yo. Batu ebele bazaba bolo ba mela bango. Menga na moto. Oya moto kole kamemi 100 degre. Siko yo yo yaka mela ngan oliksa nga na mungongo kukate. O sanza. O kota kote peme na mno kukoma te, peme na moto wana kuto kukoma te, deje bando zongi so sima, moto eleke, bande onanga. Eze mission, bo laike. Ko ne vien pa di ke tu parle beaucoup, che la biso odio, sarabo enon, moto ko dirije nga azate. Bande konanga yi, nalinga yisu nasa le mission ou te, na mwone ki ke mission eke nango, e yo kani nango, pourquoi sweet, pourquoi boye, en tout cas, na pesi ndekonanga to sala na epe musala moko Sylvie Mode Bambote ebele na leka ki na apesa ki ngai honneur parce que soki mutu amatisi yo na live na ye cela veut dire qu'apesi yo honneur ba kongole ba yeba te matisanga te soki mama kongo amatisi yo na live na ye apesi yo honneur pour soka limta o matisote ba te bele ku ba matisala te. Jiji to PCP bambo te bele Giselle. Ye vraiment matisakate. Ye même atako to ngande naza kroni. Kezbwe. Na matye pa na iso. Ou pa lubia finga nga ou finga nga. Jou moka matye nga par erreur. Ou le kouta lubate. Ah, excusez la danoise. Na matye par erreur. Na ebisio. Kata. Ngata na matye par erreur. Na katye par erreur. Na matye par erreur. Kata. Na libu ta batate. Ozo comprendre le bi. Oh, liboma ou bien za normal. Tu vois? Parce que za plateau na e. Elle peut faire ce qu'elle veut, moi je m'en fous. Mais ceux qui ont le bien formation, ils ont touché na zoa, quand on a tiré la chaîne. Alors, les Kambouyasia tout là, bande on a tout zongé, on a dengé à bien. La répétition, c'est la mère de la science. On a rolinga ko répétition, te asal moukinaï. Na solo la kina famille, na promette ki bango ke, na rosa la live. Mais il y avait ma point moko boye il fallait rectifier et puis ko ba point musuko bakisa après na ko isa bango ke esprit na nga e quantité nga na osala nga live te comprendre hein na osala te na yina nga nda kuna vandi na yina nga pe le ko osala te mais na boye na nga osala live na isa ke pe na osala nga lisute o ba yoki wana ba yoki. Ye moko. Parce que émission tant au sala kango. Na osa l'émission pour na yote. Tant sou yo posa na même ka ozo mayele. Mais na osa l'émission pour na jetou na siatou la. Tant ke ba yoki ango.
et puis bah tindi moutou a sa l'émission to pese bambo te belé ou là c'est mon frère, je l'aime beaucoup papi gen bambo te lobe la vie na pese mbote e belé et je l'aime beaucoup ata ya beti bordire pa nanga même papi gen a beti ngambata no pese ka kuto no répondre ma be jamais même jeff ifunga beti nga bordure a beti nga kuto jamais no ya ozongi selaye bangona ba na papa limia baza bato na pia bango bala mibali d'abord funa pia bango respect mwana mobali ataza leki ataza yaya ataza ndeni pananga zaka ka yaya parce que soy mwana mobali azaka moko basi baze bele baloba ka ils sont là jamais baloba elles sont là non ils sont là mobali atika la mobali yango bomona ke ngana koza mukolo a papi gen me na koza pe mwasi a papi gen to bala ni pe to vandi pe vous en comprendre mobali atika la mobali na linga ki ko ya na nga ko répondre te me na linga kana ya ko éclaircir bato ke ma b nde ko na nga papi gen moni ma b ata e kundami 20 ans ndengo lobi ke ba seto la basani 20 ans de mariage ata e kundami après 30 ans ata oboma mutu 30 ans oboma mutu kunda ene tinga na kunda mutu na jardin mais mukolo bako yeba après 30 ans wanga na sina komi na ba 60 kingandi ba 70 ba okoti sanga ka prison mabe ba kunda ka yango te bola munde yango na ezalaka elo mo boye ya bien soki musia tula basala ki masali mabe il faut toi tout le bateau ça mabe quel que soit ngana fan ya siatula monde baloba ba fan nazali fan ya siatula tant sous na kolo ba pe numéro 00 jour ngana mona siatula na Paris ça fait même 20 ans passé parce que tant le bolo ba ke basali 20 ans j'ai tout ngana kuta na siatula na mois na j'ai tout et na mois ya camerounaise mais na yebite nga siatula lo baka za camerounaise mais ba lo baka za ki ivoirien ah, parce que to yamba si atula si atula to be si atula na pesa na si atula cop ya musala ke na osala na anniversaire ya mobali ya camarade nanga ko kisa 50 ans tellement to linga si atula to yamba si atukuta bie bolongwa kuna wa basongi songi basi songi songi bila to bie to yamba si atula na ndemoko to pesi numéro de téléphone ya camarade nanga abenga pona aya ko prester na anniversaire ambal na ye mobali na ligarasi atula makas si atula tang ba balobi cadeau ba memeli etang si atula bima mobali na kwea ya médecin mobali ya camarade nanga kwea to zila si atula cop na nzela pour vous dire que bomo na pengai na sangu to na ya ka kufinga ba comédien te na sangu to na kota na masolo ba comédie te bande konanga na ya ka te parce que na lingi bino ma, na linga ba comédien na linga bato ba salaka pona ngai na zana slogan musala papa musala mama bande konanga ndenge eza boye ozo comprendre ba zo benga na téléphone kuna na lipe ko kate mission te na comme déjà et téléphone mo fongo mate eh bon audio na ngala chela binonde fongo ma donc bande konangai lobi na yeli bino makambu ya siatula na oloba na nga malembe lelo penza na yeli bino makambu ya siatula siatula sikoyo bande konanga na za muto teke na yaka ofinga ba komedia nde na yebi si bino te me na za muto oyo likambo esali pasi ngai na yeli bolingo ya siatula te na yeli nombre ya bane ba vandi na jetu te je tout azwa mobali na yendengeni so ndengeni azwila ki siya tula. Soka beta ki mosindu. Soka beta ki nini. A ye moko je tout a ye bindeni a linga siya tula. Azwa siya tula na mosindu. Bino so bo ye biango. Je tout a tika papa sami baza marie ba divorsa te. A kima na yena bana. A yana pari. Siko le rata basali 20 ans. Ata basali 25 ans, eko change ni. Est-ce que Kimosinzo wane ko longwa? Parce que j'ai toi za gentil.
Koza la gentil. Et lobi qui soko sali ma ben mon roboye. Ba lo bangote. Si a tout la nan wa yebite ke si a tout la meladiamba. Loba ki a tiki. Si a tout la mon melidiamba. Boye bi bat ma meladiamba ko yepe nanda kouboye. A ben nani banana yo. Donc, bien sûr, ça va conseiller si tu l'as makambu, que si tu l'as bengala bana jetouté. Si tu l'as ya jetou bazawapi. Bon, tu na jetou, baton n'y a pas de vani na jetou. Na quartier wana, bamboula na bamboula. Bamona bana ya jetou esikani. Ou bien bana jetou ba eta congé. Ou bien ba jetou ba sala ba kaboli ba ke l'état kaboli bango ba papa zora bana une semaine mama zora bana une semaine bon mona we pa jetou est-ce que jetou sala criminalité pona ba pi mele ban jetou boti na siatula na azana bana na siatula bana na l'état botola bango te donc l'état botola e ka bana boti na papa sami c'est archi faux bana ya jetou ba zawapi na yo ki bolobi ke mwana boti na siatula ba sali na e 15 ans. Mais j'ai tout avant na libala wana 20 ans. Donc j'ai tout ça 5 ans banda obota na sia tula te lokuta. J'ai tout kokoma comme na sia tula na zemi kuna na kati ya ndao. Pone ni koya na be information mon boye, ce que olingi sia tula, boye bi sia tula, c'est bien. Soti ko lekate na sepele ndo na biso mwasi malgré na kotanga kombo na ete alinga rangate. Mais na sepele na comportement na ye. Te mou ba pesye li solo a siya tou la. A boyi na ye. A lobi te. Nga la robete li solo a siya tou la te. Aza mouto to salane teatre. Aza vie mouro na sepe la rana ye. En tout cas na boyi na nga kenye na li solo na ou. A boyi ki na ye. Aza na raison. Mais te mou nga yi nan dimi na bete li solo a siya tou la. Eza en fonction ya ba na pi nga na na sentiment na moutou te. Memi mwana na nga soka ake nan zela ma be. Ce qui va li solo ne beta mina yo ça la analyse ngamoko na ça analyse na combien de fois ngamoko ba mama mama ya bana 7 batata 7 bomo na weza ra griffe a bien eza griffe rito ke bandeko ay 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 ya bozela azo insister na benge awa est-ce que pe na benge awa ko yamba ngai ninga obenga kuna ya ya bozela. Oh, na wokata te. Me, bandeko ba obi nga nga makasi. E kati ya, zela pardon. Nazo rappele. Alo ya. Na mwona dimi na wo rappele. Na zavu ma de 20 mission. Na wosaka ba 20 minutes, s'il te plaît. Problème eza te to obi. Alors, bande konangai, bolanda bouke binyos. Babengi nga isusu, nzambi na kata. Allo? Dans aussi ces missions, vraiment dans aussi ces missions. Si nous pas, comme dit, on a 18 minutes, na bande la zéro, et ça passe. Yeah. Ok, bah. Voilà. Donc, bande konangai, bolanda na bouke binyoso. Na vandi, Gianni Faya Koufi, po ba kompare, e bembe ya papa Sami, na ya Gianni Faya. Papa Sami, aza moutu a yebani te. Soi papa Sami a yebana ka na Angola, partout, parce que le ki na ye oyo, apesi li solo, aza li moutu a beta bale ya mouneni, Messi. Bo comprendre. Alors, bande konangai, boko compare na Gianni Ndeni. Oh, Gianni, tanga zwa ki soucia bolingo, a ou me lekte bo mone ginde nga koufaki. Bongo papa Sami banda 20 ans, baboya ye, a ye ko koufa le lobo lo bake a koufi po na jetou. Te koi ko lo bape a koufi ne po na jetou te. To lo bango pe bien, to tcha may na mnoko te, te papa Sami a beli na ye, a koufi na ye normal. Mais ma loba nini mowe ya lobi na mbet hôpital. Pwa ni atangi kombo ya jetou. Toko loba nini. Na bana ya jetou. Ngana mama moboti. Dona tika na nga kaka. Na encourage jetou. Po na za mwasi ya vie na biso siatul. Ndenge abuaka bana na ye na kindoki. Akangi bana na ye kindoki.
Makambo tozo konto kondana mamo langi. Tomona ba fazer. Tomona nenge batu batoni na Congo. Bana bitike. Paka jume tondi na bano ya bandoki. Babuaka bango. Ba famille bango ba bora bango pa bandoki. Mais ba tata ba kendeka kuna. Bazo lala bango ba pesa bango ba 2 dollars ba 3 dollars. Bango ba obanga kindoki wana te. Mais ba oli nga ba yoka plaisir sexuel. Tote le melaka yango. Eloko ke ngale yon okoma ministre na Congo. Na ko tele mela makamba ba eglise. O ngana zo tele mela. To kanga ba eglise yon so. Eko ma ba ekol. Meme le yon akomi mukonzite me parole nanga. Eko kisama. Po na moni batwe belepe bakomi kolata yango. Ke to ko kanga ba eglise yon eko ma ba ekol. Surtout ya Marcelo ko kome kol ya menuiserie. Tando sa ba menu. Ba menuise ba medon. Na ba seake. Babando sala ngokuna l'église ya Marcelo. Alors bande konanga et loko ne bino mo leka bolati kitoko yaya lati bien, je l'aime beaucoup bogar na biso olati kitoko vandi oya ko beta bordure ya ko kote la siatu la papa ozana bana lelo poko lala o balobi lamba lele lu fois du loi qui dit. Oza bana mike ya ya. Ale mwasi na yo. Ake ko bala mobali msua boi bana wana. Nga ito zana wana kana fami nanga. Na fami ya mobali nanga ya wifi. Grand frère ne propre. Akufa. Pe a son âme. Mwasi a boya bana wana. Bana na bakola ka leloba. Lali nanda kwe leloba kebo iza via pasi. Na de basse la bomba démarche ba ya poto. Alors si koto zo mona, erezima koutou, ke papa ya bana wana zalinde konanga, mitia ke yo koufi, o tiki bana na yo, ale mwasi no ke linga siatula, ou bien ke linga mobali mobo aboyi bana wana, ale bana no ba kena social. Yo ko sepe la. Me papa wana zalaki wana, biengai olobi ke basali 20 ans. Ezape 20 ans te, siatula sali na mwa mwasi wana 20 ans te. 20 ans le ke bele. Mais, oyo jetwa sala, kozwa bana na ye, oyo ya memi nef mwa bana mi satu, ko benga na bangona ndaku, mwa na suka zalaki na 4 ans, papa talalte, talata papa nangayi, je t'aime beaucoup, analyse bien li kamozo loba, jetwa benga na mwa na 4 ans, a bengani mwana ya 4 ans bande konangayi. J'ai tout. O bengana mwana 4 ans. Nandaku. O tika bango pete. O bake niko zwa. Ata train. O tiki bana j'ai tout. O ye o kibi li bala. O ye na Paris. O komina siatula. Vie siatula. Boi bana na yo. Bas, ba, o kani bango na bandoki. O koti bango ba jene ya makasi. O melisi bango ba ui d'olive. O pesi bana ba jare. Ale bozui bana. Siatou la lobi loko loko mina zemi. Bongo bolo bake, yo siko yo bolo bake, bolo ba bien. Ke, basali na siatou 20 ans. Siko yo, mwana bango li boso zana 15 ans. Koma mwana wazaki na 4 ans, siko ba bengana ke poane. Eske boso analize bien. Bande oba pe singa li solo lukuta te. Na li solo yo loko naza na community mwa mal à l'aise ba bengi ngai eza urgent boy na boy na okata ngo kalate me lem na ko zonge la bino na onako analyser ojo wana de boy bine na analizaka mo par mo ya papa na biso je m'en fous mona mo na okena ngo tina suka tina mwasi oyo avanda na Strasbourg kuna ensemble na jeto. Bo yoka ebi no mo na chen nanga. Bo bo ye ba bo lo ba soye zanye. Eza ki toko te. O lingi moutou sala politik no sala emisyon te. Kwe ko kote le te. Wana nga la omo na souti na to lo barate. Tuka moutou kani mo na nendo ki bengana. To ya kape ko lobe la ba pasteur te. Ke ba pasteur ba zo sala mabe. Paske siya tou la zwa ki ma idango wapi. Avanda ka boyke. Ba na wana baza bandoki. C'est tout la yeba kindeni. Poso zando kite woye bape moutona zando ki woye bape te. Loban zambar a revele ongo na prière ou bien so kindeni. Ou bien basen nan zambé. Bandoki de moutou ba yeba na bango bandoki.
biso kutu bana na nzambe to yeba na teke oya za mwana nzambe zamba pesa biso chance wana te ya koyeba oyo mwana nzambe oyo mwana nzambe oyo mwana nzambe to yeba na te o mwape mtaza mwana nzambe me okangi endoki e belo ba ka lo balada na zindoki nzoka na mwana nzambe eza normal eza passé lobi bamso ba oleba landa contenu ya makambusia tout la sali bozota la biema nanga ngai na lati bien très bien na kosa les missions je suis chez moi à la maison na kosa les missions na pyjama na kosa les missions na se a quiet na kosa les missions de na lingi sauf na kosa mutakala te wana kosa la ngo jamais et puis nga moku na linga kolata ta ba bra cassé boyete net robe nanga boy na tchaka toujours moi voile nanga j'aime pas. Et ça pour un respect, n'a rien na koleli. Ba na voyez, on a une mission. Il y a moi, c'est mon États-Unis na landara. Ala taka koutou, même pyjama, konga na lataki. Et ça, DKRU. Ala taka même chose. Aza tella mi pende mi nene. Nga koutou mi pende ya classique. Kako loba mi tema ma be. Pour nani, bo kote la jetou. Bo kote la boy. Yaya yom tozo kote la jetou. Nzamba ko tiko au lakiso. Soke kome li yote e kome na bana na o. Oko mwa penda boti mwa no mubali. Mwa si a kimye a bwa ki bana. Yo mama ozana bomo yo komi na ba 65 70. Ozo tal ozo lela. Mwa no mbala zo benga yo mama. Mama Agnes a bwa ki bana. Oko kanisa mkolo kote la ka jetu. Mwa mama jetu sali mabe makasi. Bana ya ba ye, mo, yo zon di ma ke, je tou so basali 20 ans la siatou la, mwa na ba mali bo so sa na 15 ans, na yevite la ba kalikila mo bo sa la, mwa na je tou kuna zaka na 4 ans, mbele je tou a benga na ka ina 9 ans, me je tou a benga ni mwa na ona na 4 ans, koko ma mwa na ona komi na Strasbourg, ba zuye na ba social, a yebi je tou te, a na, na papa koutou a yebi yepete, pona yeba zoya kenda même papa banda au monétaire j'ai tout le bal abso moi na souka za la place ni les lo so yo sali 20 ans donc moi na comme na 24 ans le kuta moi na wana zana moins de 19 ans poni koko sa boyeko poni ko benga batu ba kosa j'ai tout yaka poster photo ya bana na yo misato liboso moi na mi bala za wapi. Si yemi sa so poani mwa na mi balé azana détention. Pourquoi? Et là on y est sali yo jetou ceux qui ont vendé na mwa na na siatu la. De siatu la ta pesa biloko a melaka teka, yango ba kangiye. Es bandeko. Mwa na liboso azali bien. Tagi classe, a do souteni papa na e. Yami balé azana détention. Yami satu azana na nani na social. J'ai tout à benga na bana na kachandako. Akanga bango ba ndoki. Si a tout la lobi loko komi na zemi. Na lingi te oza na bana na nga na kachandako. Bana ba ndoki. Si a tout la benga na bana wana. J'ai tout à zwa bana. Yali boso a mikende la ka deja avant. Oya 12 ans. Mais oya 7 ans ya 4 ans. A tcha bango na train. A komi. Station bako kita na limewa telephone a soloni na tata mo na train tata na komi na train a kiti si bango tata wana lekani na ye a limbala moko bana bako mi trouble na train na libanda bamindele ba benga police police a ye a moni limewa telephone na tata wana tango ba police bazo ya bwe papa wana pe ye moko na mbiskad wana hey, a moni lo yenge a zalai pembeni ya station e bana nangai. Police a pesa bana me batika e bongote assistant social a lande la e papa zwa trouble muta ko ko bela maladie a souci pendant 20 ans akufa rapete ba tupe ba bela maladie a souci ti 50 ans bazali comment bozolo ba ke muta bela après 20 ans bolo ba ke je tout te muta bomie na souci a je tout pesa ki na kati na ba souci na e a vie na e na ba kindoki a famille na bango nyo se sangana ki je tout a épargné te. Quel que soit nombre d'années avant d'y naître tout là, azé épargné té. Azala qui n'a souci à tata wana. Tata n'a vendu qu'en Allemagne. Bon, l'obit, on sa l'émission, toi, on a respect à papa Samité. Qui vous dit?
On a, si ceux qui n'ont pas respect à Papa Samité, Dieu vous dit au nom de Jésus, émission de l'ingé à la mabongote. Papa Sami, son âme, a l'ingé que vous permettre en goté. Les morts ne sont pas morts. Quand on a autant de combo, il est là. Vous jouez avec les morts? Oui! Papa Sami a voulu que ayez bana. Ngai mutu chaîne yo etala makaka plutôt poni baluka ba chaîne minene te ke boni ngai ba benga bino ba kiboza ba chaîne minene me ba bengi ngai e beti ba view na ba réponse na bino bopesi e kokana na ba view e beti awate luvunu na beno lo ba ke Papa Sami akufi na souci j'ai tout te soka kufa ki na souci j'ai tout réponse au bopesi ba view ko beta 40 000 te lo banga la danoise te. Le bangaï n'a pas la mission sans spiritualité. C'est quoi ça, la famille? Je ne vous comprends pas. Je dois saluer ma belle zongi si bana, banda wana famille, wane be babotou na batna Strasbourg. Ba commentaire, les alliés, yon tangi na bino ba commentaire. Ne mission koya, na ko salango li sous. Na ko tangi na bino ba commentaire. Bon mon ane ba tubazo komake, atoza na matanga vie, akoufi ya solo. J'ai ton habité que j'ai toi tu es le poison. Ton habité que j'ai toi quand tu es mbeli. Mais j'ai tout à sala qui m'a kambo oyo et memi papa wana petit à petit fait. Aboma papa na petit fait. Papa na banda j'ai toi keda balate. Alinga ta moi si na Strasbourg te. Poaninte. Parce que akumuta konfana na souci na bané belé qui vous dit que so kamuta zui souci. Oh bon moni Janite, Janita nga zwa ki souci akoufi. Lokuta. Janita zwa souci kala. A koufa ki na epe no kite, abane ko bela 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 nae. So yi jani a koufa ki za pwa ba beta ki ye? Ba beta ki jani na kati anda kwa na ba beta ye na butu ki bota. Ba beta ye? 666 wana, mwa si ne blabouin, na mo bal na yon, ba beta jani, bo mwana pe ba video. Jani pe ba kwa ko vanda na souci ya la brin bamboula na bamboula. Oh, bande, la comparaison n'est pas raison, hein? La comparaison n'est pas raison. Eh, bande, la comparaison n'est pas raison. Si quoi le papa wana, bana ba komi mou, donc ba koli na passe. Yon a dit papa wana ye bisanga bande konanga. Tel ba ke akoufi na ye pona jetoute. Pona jetou avant di 20 ans passe à tout la bon. Papa on a koufi pour na souci à bana jetou. Mouta ko boko la bango maman da pesaka. Mouta ko boko la bana bazake ko bana mi bali. Bana mi bali nga mwana nga mo bali. Soka tombo ki. Aze ngambe 2 mètres. Biso nyonso. Kanga so na yambi ye. Ah, tik. Mona yambi nga seki. Siko na zate. Eh, mais cause la paix des gars. Boni boye ko bande kwa basi, bande kwa mi bali. Bou sa lo kwa bo an abanate. Ma, tala, tem to sa la rabe mission ko, nga sa rabe mission avec réserve. Poi je sais que j'ai des enfants. Na lingi ma besoin la ba an angate. Ce que j'ai toi fait, azam moi si ma be banda lelo ti lobi. Nga na koko pesa bolingo na mobali tena bwaka bana. Surtout bano yo nga na yena bango. Je tu wapi bana. Je tu lakisa biso bana. Je tu zwa bana wana tinda pa papi gen basa le mission. Je tu kolinga teto senga lole fungwama. Mwana no mobali aliboso le ke mission. Ce qui na lance appel je tu. Mwana no koleka na chaîne nga. Mena kangiam. So na lobina loba li loba moko jetu. Mwa no ko le kanachen ou ali boso. Oko le la place ou ta la mwa nano. Oko profite kouto mwa na ye. Esko ye biye. Yo bengi mwa nano siko yo. Lobi lobi ano bengi mwa nana yo tango yo ki makambo. O bengi mutu moko kuna. A solo la na mwa nana ye. Po ya basal basa na kontakti na mwa nana ya. Na mwa nana yo. Mwa nano a lobi no ni jetu. A gange li yoti. A benga ni yoti.
Sonyo zo kangote. Abi longwa kuno za mama nangate. Je du mwana na oti ko gange la oti. Mwano ya yo. A oti ko gange la yo uzagina siatula. Yo zela muko siatula ku panza yo ya. Oh yeba. Mi bali ba pia bango confiance te. Oko wana ta santa. Mais un jour moi siatula. Alobi moi si ma bé. O prefero boko la bana. Ya moi si mususu. Ya siatula. Pona nini, oza fan na e. Nga pa na nga fan na siatou la. Me, sora meminga na buzoba na okota te na boatou na e. Na okota te siatou la, na okota te. Tanga yaki na buzoba ya Janifa ito okota te. To lobe la siatou la yoka zonga, a zonga correct. A sale mission, e kuna na Congo, e pa ya sango. Mama sang, soki mama, soki ma ser. Mouta saka e mission. Siatou la zonga e. Boniko, boniko, bande kunangaye. Naza anane, si kwa ta mukete. Eza bino batukutu, il fallait bon mati se mission. Il fallait tout mona ba live par si par là. Bo sala te, on s'en fout. Et ta la mi 40 000. Donc, il y a 40 000 personnes au ba yokiam. Et puis, koti bango, c'est trop. C'est beaucoup. Pourquoi t'as soit beau salaki? Yo kuno zui 10 000. Yo kuno zui 5 000. Yo kuno zui 15 000. Omoni. Mais zamba l'obite. Na sou le baoba. 40 000. A pandiango na batu nyonso. E ko kende mo kili mo bimba. Yaya laike mission partagée. Je tout moi si ma be. Je tout yo linga lek ya mobile na yote. Avant, yo zala pas siya tout la. O linga lek ya mobile no. O ya beta joueur. Oya joueur. Aye bi sa oni abi jetu ezala kate. Po yo ni nga batu ba ye bana. Banda bo mwana na yo. Yo ma woye bi batu bima na bangoti. Oli to tanga ba kombo. Oli ba oye komi profesi. Jetu, mwa si ma be. Bana ubwa ki bana jetu. Bana ba telengani. Yali boso. Nzamba pamboli. Mais azaka mwana mouke, dans les vingtaine. Asali 30 ans. Moi, est-ce que moi... Eh, gai, zabi la gai. Ceux qui ba vingtaine, ok, nina. Ceux qui 15 ans, plus 12. Et ça, li combien? 27, 28 ans. Moi, nana kosi de 30 ans. Moi, nana li bosa dans la agini, j'ai tout. Boni boyeko, yaya. Kitoko ten. Nao ki mawa, komona, jetu na modelo yo, otinde lingayi, buzoba. Jetu ye, ey babingi ngayi bandeko. Jetu ye ote. Mawa pona bino, eza pasi, na suki wana pona lelo na kozonga kaka lelo parce que na cheba audio te ba obenga nga donc téléphone est très important na télé mikutu boti kala malamu abona tambe sali bye bye bisou c'est très important téléphone.